bande ko balandi sango ya biso olokota la lingala libakuli nzenga po ya ngai kopesa bino sango mokolo malelo olokota la lingala tofungola sango ya biso po ko ebisa biote mwana mboka Toussaint Libula abeti lokole na tina ya couvre-feu eye bakambi ba ekolo basili bongo ko bongisa ko banda mokolo mwa lobi mozali koya bolebo sango epesa mina Florimbe Ngape Olivier Longwango Tolanda. Mokambia Croix Jaune International Monamboka Toussaint Libula asolola kina biso na ntina ye kombela tompe couvre-feu e bakambi ekolo basakoli te kobanda uta mokolo mamisra mitano mozali koya mwazome na mwambi sanza zome na mibale mobuto zaina yango kobanda ngonga ya tukumi bae na moko kino ngonga ya mitano obileko bya ntongo libosie loberi ya biso Toussaint Libula apesa ki makanisima ye na lolenge loye mobeko o bazui pona ba malade surtout que biso nyonso toyebi ke malade eza na mboka tomoni yango eza malamu mais moi kokoso moke eza na tango ya ngonga ya couvre-feu balobi to banda yango na 21h mais misala bato bazosukisa misala na ba 17h 18h transport passe na mboka soki mokonza mboka tango azwaki makanisi wana na kanti peut-être le gouverneur à ville ya Kinshasa akobongisa mwa muke wana polo bana bato basusa misala ata na ba 15h pour que bazwa ngonga ya kozwaka ba transport na bango bakoka kokoma na ndako na bango mikolo bambula ezali ebele ekobeta na ngonga nyonso okotala boye likolo eyindi otala boye mbula ebeti oza pene sika ya musala okokoma ndako yango na leur nini tango wana soko komi koleka ngonga wana la police akoyi na ona maboko okobima te esika wana bokonza mboka lobi mais gouverneur ya ville pe azali kotala oya ye mboka oyo ye esika ye aza ko diriger ameka kotala situation ya bana Kinshasa bobelo libakuli yango mwana mboka Toussaint Libula alobelaki lisusu lisukulu liye tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asiraki mokolo mamosara moko moleki uta palais du peuple yokandenge alobaki lisukulu ya mokonzi ya mboka biso nyonso toyambi yango na bokebi nyonso ma ya mutuya papa mokonzi alobi musala ekobanda kokoba pota kotia kimia na bandeko na biso ya est alobi armée ekokoma moderniser armée akopesa yango makoki nyonso wana penza ya mutuya po ngambo ya est ya mboka na biso to souffrir na yango mingi bobangi na biso ezala bandeko oyo lobi baboyaki kotosa ye oyo lobi balingaki ete mais tomoni bango bakoya lokwa bambinzo bango nyonso bakoya est-ce que bakoya babongoli motema est-ce que bakoya ya solo po basala to bakoya ka bomo meseno po baluka ya bango bisika po baluka ya bango bacha mosolo na kati ya mabenga na bango wana biso bana mboka tosi tofungoli miso tata mokonzi keba na bango tango bakoya to keba biso pe na mboka peuple tolobi tozo keba na bango po baya kaka te po na baya batondisa mabenga na bango baya kaka te po na ba famille na bango me baya ya solo po na kosalela ekolo soki te batika la epai bazalaki kaka na sango ya couvre-feu bandeko batali totikala na yango sasa epi tolekaki na ngambo ya bitelo po akoyamba makanisi ya boko bakambi ya bitelo lolenge bakamataki sango yango to pe bayambaki na elobeli ya Dedi Mujinga na tina kobatela bana mboka liboso ya bokono ya coronavirus nde bakambi ya mboka bazwi mokane ya couvre-feu kobanda 21h ti 5h tala tina tokitaki na complexe scolaire Muludike uta commune ya Lemba pe complexe scolaire ya Gaz uta commune ya Makala wape pai tosolaki elongo na boko bakambi babitelo na tina likambo yango na boye tolanda bango moko sima mosusu ndenge babetaki lokole chaque jeudi to consacrango comme jour ya église to bandana na église simatokei na ba salle pour na kotangisa tuka toza kaka na reggae parce que bana déjà année passée bazaki na retard tozaki penja na elika ke année oyo tokokende nango ti suka pour na to récupérer ba retard mais
Donc, devant la maladie, santé, les clignons surtout, nous allons fraîchir, toujours fraîchir dans ma canisse à l'autorité. Il faut tout respecter parce que la place où tu vas couper, c'est net tout battre là-bas, millimètre battre. Parce que ça maladie, mutu moko ta koki ko souhaiter mabe et surtout net engouement ya bana ndenge basakana kana récréation tout ça eza sans contrôle ndenge ya lobike ba vanda na onanda ko eza malamu. To regretter makasi po tozaki na examen bana bazo sa examen na nesilité. Bon. To regretter kaka po vraiment bana biso bazo tanga sous bien te. Et ça la passe makasi. Bana baza na niveau très bas. Au moins mwana za na 5e, mais maye la 5e ezate. Mwana za na 6e, maye la 6e ezate. Ya mwana ba parents, wana boza na bana na ndaku, un peu de lecture, ta musuko tangi saka bango ba leçon o baza na kaye na bango. Bongo gouvernement ayo ke la biso ba parents mawa. Ayo ke la bekoni ma. Est-ce que bango batanga ka bongo? Covid ezali na yango. Mais ça là tout bazwa ba précaution Covid ici la po bana batanga bien. Bana bazala niveau te. Boko bana ngumba mokondi Kinshasa babeta kilokole kolandisama na ba embouteillage pe transport pasi ba pesa ki makanisi mabango bazala ki bongo ne lobeli ya Laetitia Bilepo pe héritier tout bilando to kabango ndenge bapeta kilokole. Likambo eteli embouteillage anenguma mokondi Kinshasa ekosila penza mokolo nini bosenge koyeba te mikolo mieto zali na yango bana mboka bazali penza na kokoso pona kokene na bisika bazali kosala mosala pamba te transport pe embouteillage ezali kotungisa bango makasi. Talatina caméra journal télévisé lokole ya Congo ekiteki na nzela pona koswana boko bana mboka na tina likambo yango na boetoka boko sima na misusu ndenge babeti lokole. Les jours on a beti makode super les mati shekina to yoza transport to fete ndenge ni babaki soki baso de muté sili ndele fonga mamenga mona ndio kwa embouteillage yango matina mokonda mboka to na posa to fete bien bana biso to sombela bango bilamba so to fete pe to zo ntaya zonga banda na miso po batinyo so balala na bango banda te babongisa mamna bango so mponga monesi nanga batu babando mataka likolo so bamituka mute mata likolo mata pondele tikala polele afungula biso banzela po embouteillage sila tozo souffrir makasi soki banzela fungoli biso banzela toza fasi ya kotambola mboka mobimba to fete pe bien siko to fete ndeni na embouteillage ndenge ya kindoki onga moni papa afungula biso ka banzela. Yango biso bapandisa ngo ya lokole ya Congo tomituni motuna yango bakonzi ekolo bazali komona likambo te. Nasango ya masano tokoyebisa na binote boko bana mboka yenguma mokondi Kinshasa bapesi makanisi na bango na ndenge mwana mboka Florent Ibenge asili bongo kozonga lisusu na ebonga ya kokamba equipe ya Léopard ya RDC to A-Prime Pauline Mboyo abeti lokoli. Mobeti ndembo Jean-Florent Ibenge Ikwange azongili bongo mokumba ya kokamba lisanga ya Léopard A-Prime. Mokano mona mozomaki na bakambi ya Fédération Congolaise ya Football Association fekufana bokuse uta mokoloma misala mibale moleki tope mardi 15 décembre 2020 na boye tosolaki na boko bana mboka yenguma makondi Kinshasa bayeba kolandelaka na bokia bimambi matali masano pona kozwa makanisi mabango na boye toka ndenge babeta kilokole na kotalisa te basepeli penza makasi na mokano mona yoka lokole. Ibenge atatoko boya ye mais Ibenge azaka Ibenge ozomwana Ibenge asepelisa biso et puis en expérience ya masolongo donc jusque là vraiment lokuta mabe Ibenge aza vrai coach donc masolo pende a chan en expérience na makasi po pesa biso déjà coupe donc po na ngai donc eza esengo makasi ya koyoka ke bazongisie eza bien jusque là to na tozu coach opena aza kwa surete vraiment na sepeli malgré tout mutazala kana mabe asala pena bolamu na ye biso ba congolais to peuple congolais to linga kotala mingi kaka des fois mutu mais to bossa na pe bolamu mutu selon ngai vraiment retour à Ibenge na sepela makasi abakisa lisusu musala makasi to bwa kele ba flair asala lisusu oya ko sala koleka oya salaki iloko pena message na koloba yango wana esalinga pena plaisir pour azonga c'est parce que Ibenge aza coach
ayebi ndenge nini akoencadre équipe ya Léopard, ayebi nani akobeta na défense, nani akobeta na média, nani akobeta na nef. Ibenga aza coach ayebi koentraîner avandi makasi na Léopard, ayebi ndenge akoentraîner mais wana te batiela biso nde Ibenge aza coach ayebi makambo kozongisa Ibenge na ekipe ya Shano wana na moyongo zeloko malamu po premièrement na Ibenge apesa résultat malamu quand on a na coach to Shano moko na ye et puis aza entraîneur oyo po na ngana Monica yebi pe championnat na biso mingi avandi mingi awa na kin akotaka stade a voyager à peine ba stade mususu ki na balu popo banini tout ça ayebi ba joueur na sigelo malamu ezala nito ndenge azongi wana tosukisa sango ya biso na sango ya mawa ekomeli mwana mboka Didier Ekabela litenge na lolaka ya Florimbenga teokili lokole. Mwana mboka Didier Kabela litenge mokambi ya Grand Équateur à marche pe bio na bio azali koyebisa na libote ya lisafa mpe lilangi netuka ya basankuso bandeko baninga pe bayebani baye liwa lia noko waye na kombo ya Frédéric Litema oyo ba meseneke kobenga ye Oncle Frédéric Litema awaki mokolo malibwa sanza ya zome na mibale na ngonga ya Sambo yambo ya Nzanga na l'hôpital ya Monkole. Lilaka lizwami au quartier Banunu 2 numéro 14 matete référence terrain Mbara école Chobo. Naboye mabongisi malilaka mazali na lolenge loye. Mokolo ya misra mitano mozali koya baeli bota bandeko baninga pe bayebani Banselongo bakosangana na veille mortuaire. Nzokande mokolo maposo bakobimisa nzoto ya Mowei mpe bakokende kobomba yango na malite ya Kinkole Nouvelle Cité. Nasima Banselongo bakozonga na quartier Banunu 2 numéro 14 na commune ya Matete epai wapi bakokabola mwa eloko ya malili po ya bato banso. Aonde tosukisi sango ya biso mokolo mwa lelo na nzela ya masini na sunga mibongo na mwana mboka Fiston Atunga pena bilili ezalaki Karine ebebe na bokambemi ya Florimbenga botikala malamu tomona ni bongo poso ezali koya.